Comment vaincre la malédiction? Comment reconnaître que vous êtes maudit? Comment savoir que vous vivez dans la malédiction? Ce sont des points importants que nous allons essayer de traiter aujourd'hui. Mesdames et messieurs, bonjour. La plupart des familles, de personnes sont confrontées par des situations inconnues. Parfois, on se pose des questions de savoir pourquoi. On ne sait pas. On n'est pas expert, mais on va essayer d'analyser quelques points très importants, de savoir l'origine de certaines malédictions que nous rencontrons dans nos vies. Mesdames et messieurs, une fois de plus, bonjour et shalom au peuple de Dieu. C'est nous, la grande famille Lifa, toujours prêts à vous servir, à rendre le mariage un terrain où règne la paix, la joie, où nous avons besoin que les familles soient délivrées, les familles soient sauvées. Nous allons traiter ensemble avec vous quelques points et définir la malédiction. Qu'est-ce que la malédiction? La malédiction est une puissance maléfique qui entraîne des échecs et des problèmes poussés par une même loi. Et c'est ce qui nous arrive, des échecs répétitifs, des échecs chaque fois dans nos mariages. Premier mariage, échec. Deuxième mariage, échec. Parfois le travail, vous avez aujourd'hui un boulot, demain matin, vous n'êtes plus là. Ce sont ces genres de questions qu'il faut se poser. La répétition de certaines choses qui semblent être parfois bizarres. À la maison, il y a des enfants qui tombent à une certaine date donnée, qui sont tout le temps malades. Est-ce que ce n'est pas la malédiction? Ce sont ces genres de questions qu'il faut se le poser. Merci beaucoup. Moi, c'est Maman Martine. Nous sommes là et nous continuons à vous servir dans le cadre de notre magazine Lifa. Nous avons quand même essayé de parler sur Ruth. Ruth, j'espère que vous connaissez cette histoire de Ruth. Je vais vous épargner ces longs textes, mais quand même, Tokotangango, Ruth chapitre 1, verset 5. Naomi était partie avec son mari dans un pays à cause de la famine. Ils ont fui, ils sont partis. Et lorsqu'ils sont arrivés là-bas, ils ont, avec leurs enfants, leurs 2 garçons, et ils ont demeuré dans ce pays. Et qu'est-ce qui s'était passé? Naomi, les enfants de Naomi, bakutanaki na basi o basepelaki na bango. Et ils ont trouvé que c'était de belles femmes. Bazwa ki pe bango toko kende penza na verset moko côté mais toko tanga juste ba grande ligne pour na ko épargner temps. Ils ont été intéressés par ces femmes. C'était des femmes moabites. C'était Ruth et puis Orpa. Et ils ont trouvé que c'était des belles femmes. Sans pour autant, Baye Baku, Basiwana, Ruth et Orpa, c'est des femmes qui sont sorties d'un peuple qu'on appelle Moab. C'était des Moabites. Bisognon sotoyebi histoire yaba Moab. Comment origine na bango ezalaki nizaki bana oyo Lot abotaki na bana na ye. C'est-à-dire que bana basa couplé na papa na bango tango amelaki masanga et baboti bana wana. C'était des enfants de l'inceste. C'était déjà lié à la malédiction ces enfants. Babotama déjà batambola kana malédiction na bango. Et sans pour autant Naomi ayeba na bana na ye bazui bango babali bakomisi bango bayaki na bango malamu bakiminzala baye me baye kokutana na likambo lelo Naomi aperda bana na ye mibale ya liboso akufi oyo mususu aye kozwa mwana mwasi bango nyoso mibale bakenda likolo yama. C'est justement pour vous faire comprendre la malédiction, ce qu'elle peut causer dans la vie d'une personne. Batouba yaki na bango, bazana bango na problème te ba kiminzala, ba ye ba pauvre innocent, ba ya kokuta na basi nzoka baswana bazalaki lié na malédiction moko bo générationnelle. Oye kanga bango, oyo bango moko kutu basalaka te me ba koko na bango ba Moabite, nde ba Moab nde ba sala ki likamwana et sali ke Naomi à perdre bananaye à cause de Ruth na Orpa.
Lelo na ye ko betela yo papa na maman c'était eza na mama kambu mususu oyo lelo ezo komela biso ozo mituna mais pourquoi je traverse cette situation? J'ai commencé mon entreprise, il n'y a pas de problème. Nazana likambu mon côté. Mais pourquoi ça ne marche pas? Pourquoi cette situation continue à persister? Nazo botabana, na sala boye mabe, nazo monter entre nazo bunda en tant que mobali, na sala boye, na sala boye. Est-ce que mo habite mon côté à côté na vie na yo? Est-ce que ça na likambu mon côté oyo esali que yango ndezo bloqué que tango yo ko kwisa ngambu wana pe ko mona vie na yo esili vie na yo ebongi ndeko nanga na ngika na pesa yo moi esengolelo na yebisa oke Yesu Masiya azali ezana mutu moko ya koki ko kwisa malédiction parce que yé à sa lata il s'est chargé de nos péchés, il s'est chargé de nos malédictions pour que aujourd'hui toi tu sois sauvé, mais seulement tu ignores, seulement tu es dans l'ignorance, tu ne comprends pas pourquoi. Alors lelo ndangina pesa moi ba cause mukie ya malédiction oyo ezo kanga biso cause mukie ya makambu oyo ezo komela biso pourquoi situation ezo komela ngai. Naza mwasi kitoko tina komi leo na 45 na komi leo na âge boy liba les oyate ndeko na ngai. Est-ce que otali cause nini ezo sala ke likambo wana sala bon bandeko na ngai dolingi na pesa mwa ba cause muke na makambo oyo biso lelo tozo pesa ba expérience nde ya ba vie na biso to traverser to lobite ke to longi parce que malédiction et délivrance est la progressive hein malembe mais tozo mona ke moi ba changement ezali à travers ba bondeli tozo sala na mama ma bondeli to sala na mama lifa ma bondeli tozo bondela pour que ba vie na biso pe lelo e bongola e koma malamu na pesoka moi ba cause muke et belete auto yebika ko tozo mona kezo se répéter première cause est à péché parce que nzambe na Bible azoloba na biso boye que il met devant nous la malédiction et la bénédiction mais asengi na biso to pona bénédiction mais lelo yo est-ce que ozotala na nu vi na yo? Est-ce que ça na likambu mon côté oyo fungola qui porte pesa ki nzela na malédiction et kota les autres okoko tozana na point ka ya liboso ya lisumu efungola ka porte na malédiction lisumu ebenda ka makambo lisumu oyo sala par exemple okenda ki koyibe loko moko boya bato balakela ki yo mabe balobela ki yo mabe basala ki yo likambo basala etana biloko musu bayiba kate yo kenda koyiba osala ki lisumu ce qui fait que fungola ki porte malédiction kota na vie na yo tango mususu ba jeune fille maman lelo sopa ki bazemi ebele olongoli bazemi lelo koti na kati ya ndako ya libala ofungola ki porte na malédiction ekota lelo mabote ezoyate tango mususu yo papa ezana eloko moko boye okendaki par exemple koyiba o bayiba kato yiba tango mususu chenette a mutu oyiba tango mususu mutuka ya mutu oyiba tango mususu likambu moko boye o lelo yo efongola vie na yo moye kende liboso ezate parce que sala likambu wana pe tokoki kokende musika lokola peuple Moab ma peuple moabite wana c'est-à-dire que o sala inceste tango mususu na ndeko na yo batu bayeba te tango mususu bimana mwana osala kalika moko boyo bomba yango batu bayeba te luka basali na nzambe yango tozo beta c'était tolobi le 16 le 15 le 16 décembre eza pona ko traiter bakaya boye ndenge to utaki koloba na émission précédente awa que ba cause ya ba réclamation li siko to yepona ko lakisa yo gravité à likambo parce que souci na biso lifa ezaka ke lelo nzela vie na yo fungwama okoma pe mutu na esengo pe obika mais kana nkosala intro na vie na yo oyeba lisumu nini oyo ezo kanga ngai lisumu nini ezo bloquer vie nanga pona nini vie nanga ezo marcher te comment nango normal te cause à liboso eza masumu o biso to salaka pe deuxième cause na biso ezali biso moko na sens nini mama oza jeune fille mibali bazebele okenda kolinga mobali ya batu lisumu yo moko milukela
lisumu yo moko okenda kosomba yango lisumu yo moko okenda omona oyebi makambo nini erenyaka na kati alliance parce que Bible lobi que personne ne sépare ce que Dieu a uni yo okenda ko briser alliance moko boye okenda ko briser libala ya bato bebisa libala bato botola mobali ya bato lelo ofandi na ye bana wana bazotelengana mama wana zolela mama wana zotanga kombo na yo lo lezo yoka ya zotangisa maya miso ezape malédiction oyo fungola na vie na yo lelo zomona que tout va bien lelo zomona que non manazana mobali na gagné naza azosombelanga bandako azoselanga mais maman lo le yebi que yo sala ki mabe moko bo quelque part un jour ces péchés va te rattraper un jour likambwane kokanga yo lelo yo okomi ok okoli libalezo ya te koyata réclamation wana malédiction wana yo sala ki obebisaki libala moko boyata lelo koma est-ce que senga bolimbisi est-ce que luka nzambe est-ce que luka basali na nzambe oyebisa bango mabe oyo sala ki lelo zomonaka bandeko vi na ngai ebebi makambu na ngai ebele zo sala te est-ce que senga bolimbisi pa na nzambe ce sont certaines causes tozo zwango ebele te mais tozo zwaka ya muke oyo lelo la musayo epesa yo mayele ke na sala likambu moko boy est-ce que okenda ko restituer yango okenda ko réparer yango osala réparation pour na likambu oyo sala wana oyibaki osala ki mabe moko boy o lelo toyokaka no abomaki même mutu est-ce que okenda ko senga pardon okenda ko réparer mabe oyo sala wana tozo sauter to komi na troisième cause na biso oyo lelo ezo nyoko la biso ezali masumu o ba bokoko na biso basala ce sont des péchés comme générationnels o ba papa na biso basala ki o ba boti na biso basala o to yebite to bakenda ko imposer o ba lobi na kati na Biblia lelo que les parents ont mangé le raisin vert mais c'est les dents des enfants qui se sont agacés papa yo lié mbuma yo lié raisin ya ngai comment ngai mwana na yo kangai wana alors que nga na liaki na ngai te tozo mituna me ngai te mutu na sala ki dikambu oyo oui ba papa na biso makambu basala ka to yebite toko betango na histoire oyo ya soki totangi yango na Bible na 2 Rois chapitre 4 verset 1 titoko kitana 7 kuna bokomona ipona ko épargner bino temps bokomona histoire oyo papa akei azwi nyongo les créanciers akei azwi nyongo mais papa akufi mais mutu kolo nyongo wana ye abi wapi mbongo na ngai o papa akufi tala bakangi bana ya papa wana bakena bango tout simplement pour te dire que kokanisa te que mabe o papa na yo azosala lelo ou ba papa na biso lelo bazo salaka peut-être na ba gouvernement bazo salaka na ba entreprise minene bazo salaka na makamba minene lelo yo papa ozotonga bandaku ozo sala makamba minene mais ozo yeba te ke za ba nyongo zo kotisa lelo tozo pesa par exemple ngana lobaka ngo chaque fois que papa kokaki kozala na mbongo ebele papa akufi tango papa tikaka héritage atikela anani atikela kabana na ye. C'est que papa soka atiki héritage physique matériel et puis c'est-à-dire que na makambu papa wana atiki bino pe bana beaucoup hérité. On n'hérite pas seulement le bien matériel, on hérite aussi les créances de papa. On hérite tout le mal que votre papa a fait, c'est-à-dire que au hérité en gros matériellement, au hérité puis en gros spirituellement. So que papa nabino azaki ko sala batu mabe, papa nabino bandaki ko yiba, papa nabino bandaki ko sala bo. Oui, atikeli bino ba immeuble, mais boye ba ke ba créance nyonso ya papa wana bino bana mutu boko futango. Sur le plan spirituel, c'est que soki papa wana atikaki makambu abomaki batu asala ki soki likambu basaki bino bana papa yeba ke malédiction wana ko kitela bana na yo olingo lingate de la même façon au cédé bango ba immeuble au cédé bango bandako au cédé pe bango malédiction oyo zwaki à travers biloko wana lelo tozo beta sete na biso ba parents otoboti bana to yeba héritage nini tokotikela bana est-ce que lobi fo bakanga bana na biso na nyongo na mabe bango basala kite lelo fo bana ba futa mabe na biso alors que biso ba parents de mututo salaki yango. Ce sont des choses que nous trouvons. Yo mwana moi si lelo bali libala ozana libala na o ya malamu mais ozo botate est-ce que tali est-ce que zana likambu mon côté papa salaki
ou bien ça na loi moko boy papa na bino a brisaki, ou bien malédiction moko boy papa na bino a bomaki soit boy et ça na et pona ko kene musika pona ko pesa bino lisusu exemple moi si moko azaki ko bota te mais tango moi si wana zo bota te ndek bande ko nangai a bande ko bota ka bana basi mais akenda ke pana ayuki sango ezaki na mboka moko akei na epa na mwasi mususu abotaka kaka mibali muninga na ye akei muninga na ye alobi te nga na bota mibali yo botaka kaka basi tosala échange ya basinga oyo azwi singa na ye ya luketu alatisi oyo ya mususu oyo mususu pa azwi singa na ye ya luketu alatisi oyo mususu effectivement oyo azalaki kobota mwasi te aboti mobali o bazaki kobota mobali te aboti mais mama na mboka wana histoire vraie mwana mwasi wana azalaki mwasi moko ya mobulu koleka bana basi nyonso o pe mobali oyo mama wana salaki échange mwana wana azalaki kopapa batu ba machette lokola kuluna ya niveau 0 parce que oyebi origine nini ya bana wana te mwana mwasi wana azalaki na makamu na ye oyo kuna azalaki na makamu na ye oyebi te yo mona kaka eloko epa na muninga ya kitoko okenda ozwa yango kotsango na ndaku na yo est-ce que oyebi interdit nini eza na kati na eloko wana malédiction nini oyo papa na yo atikela yo condamnation nini oyo eza na kati na makambu oyo lelo tozokota na bandako ya bamabala tozovivre me kimi eza te okoti libala lelo ozalaki kobota libanda me ntango okoti na libala ya malamu bana bazobota te lelo ozalaki kosala mombongo na yo ozosala mombongo ozosala makambu na yo ya kitoko me ntango kaka omona mbala moko makambo wana s'écrouler mbongo ebandi kokita mombongo soko komi kaka un certain niveau faut kaka mbongo ekweya eloko nyonso kosala okoza na mbongo na ndaku mais tango kaka okotisi mbongo babane kofuta musala mbala moko makambo ekomi koya mwana oyo abeli oyo mutu boya kufi matange ye tout simplement balingi yo te ozwa olingi voyager même to mona pe yango mutu azui passeport a komi na aéroport a présenter passeport na ye batale longi bweza ya yete elongia koko na ye ya kala tout ça eza malédiction balingi yo bongate c'est-à-dire que singa moko bakanga yo tabali aka na limite na ye a tout mombo bakoki ko tirer yo ato mati omona ka ba bendi singa wana ozongi sima yo mama okenda na okutu poto ozala kano na poto baninga bazotonga baninga bazo progresser ba okende mais yo moyo sala eloko ezate mbongo nezala kaka allo biso koto maladi otindi biso koto on dirait ba organiser ka ba maladi nyonso wana pour que yo bimisa ka mbongo yo sala eloko te na mbongo no ya pasi ozonyo kwa mana poto ko ipe kotinda awa mais lokola loi moko esalama na famille na bino ke mutako kotonga te okomona na famille mobimba bandeko na ngai soki komika na âge moko boy batu babandi okufa soki komika na 50 ans batu babandi okende batu babandi okufa âge wana ekoma soko kokisi yango ozobanga est-ce que lelo na ngina fungolo miso okotikala na situation wana ou bien okoluka nzambe pour que situation na yo wana échanger makambu lelo otozo vivre eza makambu biso ta musuto salati makambu ba imposa biswango makambu ba imposa biswango makambu ba pesa biso oto yebite et tokoki kokende pe musiko kepe ko futela ta na ndaku moko boy ozalaki na vie na oyo ezo progresser bien ozalaki na vie na oyo ya malamu mais depuis okota na ndaku wana bana bazokufela yo biloko na yo ezobeba congélateur lele ekufi eloko boye bebi okendaki na mwa mbongo na ona mbongo depuis koma ko louer na sika wana ta musubi sika mususu bati batia ba sacrifice biso to yebite okenda ko futela ndako abatu vi na yo ebeba obalaki mobali azama malamu tango kaka bobalani na mobali wana mobali akomo mobulu mobali akomi tango mususu malédiction moko beba pekisa loi moko na famille ke bino bokoyi ko balate soki obali il faut zo problème yango to bengi bino ba mama na ngai to bengi bino na le 15 to bengi bino le 16 mama Miriam alobi to kuta na biso nyonso mama na biso alobi to kutana to lelela nzambe ba malédiction oyekweya yo mutuzo se retrouver na situation oyo yo mutuzo mona ke na ndaku na yo ya un ça ne va pas biloko ezokufa kufaka yango moko otala boy congélateur ekufi otala boy mwana boy akoti hôpital otala boy mobali kuna mutuko la mukika boy pine toboki ola muka boy mutuka ezo démarrer te nyonso wana bazo sala ndenge bazo luka ba soutirer yo mbongo pour que yo kweya
Maman makambo ozomona na ndako neza normal te. Luka basali na nzambe. Numéro na biso ezali wana. Numéro na biso tozolo bango chaque jour bo benga. Tozali église eza munene Jésus miracle. Église des âmes nene Jésus miracle basali na nzambe bazali wana butu moi pona kosunga yo pona kosunga libota na yo pour que bozwa kimia. Mama pasteur azali boyebelaka mama Myriam kana facette ya mama Lifa mama azali pasteur ba délivrance ya minene zo sala manakati église makambo minene zo sala makuna mais to singika na yo ozwa conscience le 16 le 15 le 16 décembre ozwa pe occasion mona pe mama Lifa o mona pe Maman Myriam, bomona na pe, otala pe ye mwasi yango azalaka ndenge nini. Tozo senga na bino, boya, yango nazo zongela lisusu. Nazo beta sete, likambu ya malédiction. Malédiction ezo loko mabe. Oyo lelo ba via batu lelo ezo kende liboso te likolo ya malédiction. Et malédiction oyo, mususu ezali ya satana. Biso moko to yebi satana. Ke musala na ye ezali mukonzi ya malédiction. Ba malédiction ya imposa kabiso ta mususu na quartier bandoki ba sorcellerie mususu mona muta yini okapamba ka parce que sombi mutuka ka parce que no voyager muta koko bwa kelo malade ozomona osali mutu likambo te mutu na pesa ko mbotete osali mutu eloko te mutu wana alinga ko supporter yote c'est-à-dire que ça ba agent na ye batuna ye oya chacha ta musu na famille omona ka mwana moko yo zue na ndako po bokola ye na ndenge ya malamu nzoka nde agent aye wana pona bloquer vie na yo pona bloquer bando zwa mwana wana bando ata bato misala avant zwa mutu mama luke longi nzambe bondela okoyeba te mutu nini wa kote lio na kati na ndako biso Lifa toye pona kolamusa biso tozola musaka kabino te tozomila musape biso nyonso to telema to tia blocage na ba malédiction oyo to nyokwa mimingi mama bando bala obota bando bota bana babela kakaka lelo mwana ya beli okotanda boya ta 3 bana malédiction ezalaka nini situation oyo zomone zo se répéter kaka même situation mwana liboso akufaki na maladie lobi kuna mwana mususu akufika na yango lobi kuna akufika na yango il faut interpeller yo loba likambo te surtout na bakati ya ba famille omoni ke yaya na biso akufaki na ajo lobi kuna ya mususu akufika na maladie maladie moko batu ba okufaka na yango ezali malédiction générationnelle luka lolenge nini oyo bako bondela pona yo lolenge nini oyo ko luka ko longole lokwana pukozwa tant que tu n'es pas délivré rien ne marchera dans ta vie. Cherche la face de Dieu. C'est comme ça que nous faisons appel à toutes ces femmes, à tous les hommes qui se retrouvent dans la condition oyo topesi oyo. Même plus que ça, boya le 15, le 16 décembre, toko communiquer bino place, bo benga biso, toko yeba esika nini, o toko kutana pour que to bele la nzambe. Mama bondela biso nyoso tokozala wana pour que to belela mawana nzambe kita nzamba longola biso na ba situation otozana ngo mama esengo na biso lelo ezali Lifa o beta petolo ke na zwaki délivrance na nzela ya batu oyo esengo na biso ezali o biso tozana ngo lelo kimia na bandaku bino pe bozwa yango mama Myriam azo senga azo belela butu moi boya nanu jour wana ezakaka 2 jours kanga penza mutema yaka le 15 yaka le 16 pour que toyeba na kobelela mawana nzambe kita pour que ba malédiction oyo ba imposa biso oyo elongwa to sala eloko te ta musupo sala no eloko te mais oya kokuta na likambu moko boye o na ozotala na mutuna makolo na zoyeba te na wuti na ngo wapi na mobali ato sali malamu na kati ya foyo lambela kayo salaka mais mobali ya omona ngote yo zo mona ngo keza normal mais mobali ya mona kaka makambu ya yo ya mabe oyo salaka c'est que mobali ya mona ka bakanga ye miso lokola objectif na bango ezali nini yo il faut zonga na ndaku na bino ozonga na famille na bino c'est que tout ce que tu vas faire devant lui et bachaye lamba moko ya mwindu amonote okotala na basi yango mobali pe azolinga libanda na yo bokokani atate mais lokola malédiction na yo etelemi wana donc c'est à dire que il faut kaka batia trouble na foyer na yo pour que yo bango kuna ba sepela maman na ye lelo kosiye bisayo ko désespéré te nzambe asengi na yo kolela te zwa kimia zwa esengo na motema kobanga te Yesu azali ayepona kokangola yo biso Lifa
toza wana pona ko soutenir équipe intercession ezali église mombe ezali Jésus miracle o lelo tozo sala appel na bino nyonso boya ebele boya na 2 jours wana tobelela nzambe mawana nzambe ekita pona biso nyonso pe tozwa esengo. En tout cas, na pesi bino nyonso mbote oyo bolandi magazine na biso kitoko lifa esengo na biso ezali bozwa kimia na bandaku na bino to pesi mbote na maman Mariam na biso mama na biso sikozali merci maman na musala kitoko oyo zo sala pona kosunga mbana na nzambe mabala lelo ekoma restaurer mabala lelo zwa kimia nzambe apambolo na ministère monene oyo maman. Merci mingi. Na pesi mbote na lisanga na biso mobimba na pesi mbote na papa Christian oyo azala kananga tango nyonso oyo azo sunga ngai pona musala na nzambe. Merci na bandeko nanga nyonso. Merci na maman Donita ndeko nangai Donita Massani, je t'aime beaucoup ma sœur. Et merci à mon mari qui me donne cette opportunité de pouvoir parler de la part du Seigneur. Merci na soutien na au papa. Na mate ya pe oyozote yanga parce que yé azali dans l'ombre mais au mingi o petozo lo bezali ba papa nde mutu bazo soutenir biso o ba comprendre pe ba mona délivrance ya basi na bango ba lobité to banda ki na pasi to banda ki pe na ba incompréhension mais lelo poto ko make papa soutenir parce que mon dimi nanga liboso eza papa nangai eza mobali nanga pour que mobali a pesa yo makoki ya koloba boye c'est qu'il y a moni changement ezali pona yo yango changement na to lingi pe to pesa bino na mama bala na bino na bisika bozali bozo pesa un jour pe bo benga caméra ya lifa et pas na bino bo témoigner parce que caméra na biso eza pona mutu nyonso. Merci na bino nyonso bolandi biso nzamba pambola papa Roger Marabu apesa ye du susu ya koleka. Merci na bana nanga nyonso, merci na libota na bana nzambe. Que le Seigneur vous bénisse. À la prochaine. Merci.